Voilà. Bonsoir à tous les abonnés des Bolokoko officiel. Bonsoir à tous les Abakouk et bonjour. Ça dépend ya R oyo la vidéo oyo otalango. Nalingi bino ya trop. Je vous aime tellement, tellement nalinga bino mingi, nakoka mabe na bino te. Nakoka te namona mutu moko aza kopike biso, toza kotala ye, mutu moko aza kofinga biso, toza kotala ye. Je dirais merci beaucoup à Champion Adol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à batutu oyo baza kocommenter bavideo, batutu oyo baza koaimer, kopartager, kos'abonner na site na ngai ya Bolokoko officiel. Yo mpo os'abonner te, na fina juste na cloche wana ya rouge, s'abonner, ozala membre moko oyokaka bavideo na biso, otalaka mpe opartageaka. J'appelle le vrai ya bacook, nabengaka bavrai ya bacook parce que nazolinga natia différence entre bafaux na bavrai. Bainfiltré bakoti ebele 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 na ndenge ya kosakana te. Yango naza kobenga bavrai ya bacook. J'appelle le vrai Abakouk. Oyo ayebiki aza vrai ya bacook, vanda liboso ya télévision na yo, simba portable na yo, laptop na yo, simba yango to tablette na yo, landanga très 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 bien na makambo naza koloba. Nabi bato oyo te bazala koyoki non likambo te directement oyo kocommenter. Non, naa na besoin bato balingaka balandi vraiment début ya vidéo jusque suka ya vidéo nde bacommenter. Bango nde naa na besoin na bango. Bolike vidéo s'il vous plaît, bocommenter. Babacook, nalingaka bino mingi. Nyonso bolobaka na nga, nayokaka bino. Bolobi na nga: "Dorcas Bolokoko, il faut plus citer le nom ya bacomédien na kati ya ndenge osalaka défense ya Sila." Na accepte et puis na adopte yango. Bokoyokaka lisusu te, hein? Boyokaka lisusu te na kocitaka lisusu nkombo ya mutu moko te to nkombo ya, s'il vous plaît, Chimene, nkombo ya comédienne moko te, so nkombo ya nini te. Donc nocita lisusu te. Nalingi naloba boye: mwana mwasi bomona na ntina foto na otanga nkombo te, soki namoni kuna babengi na Burundaise, soki mpe Burundaise, yo na Sila boyebani te. Yo na Sila, mpo la fille ava koma chroniqueuse, azalaki nanu comédienne. Excusez, toyebi ye biso tu, ande kosala bahumour na ye ya nani na bacomédien tututu, aye kokóma site ya Kapage, aye kokomisa journaliste. Yo na Sila boyebani te, bosolola te, peut-être ata mosusu mpe bonjour eleka te. Mais pourquoi koya kocomparer Sila na bandeko na ye? Pourquoi koya koloba mabe te mosusu na nkombo ya Sila? Je crois que boolanda tous les directs nini aza kosala. Bacook, like d'abord vidéo. Badirect nini azosala, eyaka alobaka mabe ya Sila, alobaka. Et puis chose grave eza ke aza koconfirmer, koaffirmer prophétie oyo mwana mwasi wana apesaki mpo na Sila. Ye aza koconfirmer ngo, alobi oui, ekokozala ya solo tututu. Eloko nga na ocomprendre te, Babacook, ere nga na koya mpe na obi natanga, nafinga mpe bato bacomédien mosusu baa na nsima na ye, boloba na nga ke Dorcas tolingi bongo te, parce que ere ye aza kofinga Sila jour et nuit, ere aza bolanda badirect ne très bien na otanga nanga komba comédien moko te awa. Ye ere aza kofinga Sila, aza kokumisa de comédienne oyo azokumisa ya basi wana, ke bango baleki Sila, bango basali boye, bango boye. Nga so na yo osala yango, maloba na ngai ekóma baporte nga baplainte, ekomela nga problème na matoi, ebetela nga bango bambata. Mais ye osala yango, biso babakuku tomona, tosupporte kaka. Ata bino moko nasupporte kaka. Naomona baofinga Sila, donc naoyeba te nakomaki zengi to ndeni. Baofinga Sila, ngai navandaka naotala nde baofinga mwana mwasi ya bato epa motu okutu basolola même pas, bayebani mpe te, ata photo par hasard eleka te. Donc ngai navanda na ngai nini, natalaka mamwa mwasi aosala. S'il vous plaît, bato baa nani, les infiltrés oyo boza bolanda nga, bobenga ye, bokebisa ye, boyebisa mpe ke bomoni na ngambo ya Sila. Sila mpe aa na liboma ne moko ya bakuku moko, azali ya mpe chroniqueuse. Tokende nango mpenza bongo. Bato baa na numero na ye, bokende oyebisa, boyebisa bomoni Sila aa mpe na liboma na ye moko ya chroniqueuse, azali so mpe ayi mpo yo d'abord na guerre affaire nano okimango, okoka te. Mpo na guerre Sila, yo okokanga na logique mpenza. Tozokie mosika te, Burundaise mpe Burundaise na guerre affaire nanu na Fally, okokonga te. Nabima gagnante na gagna, yo okimanga makasi ti lelo, okokolobela mambo affaire te. Sikoyo yo na guerre asila, yo okoko na nga mpo na boyo réagir yango na yo funda o babakuku na ofunda ye nde me na réagir non te. Soki bino bopesi nga permission nde nalobi, soki bopesi permission te, na oloba te. Naye kaka kofunda ye mpo na guerre affaire nano okoka te ti lelo, okoka kotanga nkombo affaire nano te. Nkombo affaire ekomeli o ngambu na monoko mpo oyebi ke so omeki Bolokoko mwa aza na motu esala te oya mpo yo bula ya français ezala mayele or que français na yo olobaka ezalaka ya bazoba. Tu parles des choses oyo yo raisonnaka te, ozwaka même pas temps ata une minute ya koréfléchir yango. Bon, comparaison ozoyo ozoya kosalela biso na télévision, ozobosana ke bato wana na Sila basololaka, bato wana na Sila baza na bon terme, bato wana na Sila problème eza te. Siko bino mosusu ebino mo bozosala, toboyi te, eh. Même nga nde navandi awa, so na bino afinga comédien moko, balobaka Sila moto atindi nga. Boyebi yango te. Ekuta ngai na Sila kuta sololaka te. So na bino alobaka mutu moko boye attaquer comédien moko aka pan o Sila moto atindi ye. Sila bato aza innocente na makambo na nga nyonso nasalaka. Sikoyo yo ere ozoye ozofinga Sila, ozocomparer Sila ke baninga wana baleki Sila, problème eza te. Succès mpe bawelela yango te. Succès eza na baépoque na baépoque, yo oyebi yango te. Oh, yo korégner lelo, olobi nga na régner, naleki na ngai. Yo nga mpe na korégner lelo, lobi mpo yo oleki nga. Eya bongo, wani ya succès. Basila ntango ndenge nini Sila succès yango asila, nayebi te. Mpo Sila ndenge aza na nakoyeba ndeni Sila aza icône, donc ya osaka na kutu te, grand star ya mboka na biso. Ata lelo si Sila yango avandi na ndako, atourner bafilms te, baœuvre ne asala eloba eloko. Peut-être bobosana yango wana. Ata obike lelo, en tout cas nga théâtre natiki, nkombo asila esila biso na monoko te. Bamama Mindondo kutu, mama Mindondo auta otika biso, auta okufa, nkombo mama Mindondo esila na monoko ya bato te ti lelo. Tositaka nkombo parce que baœuvre mama Mindondo ezali yango, totenga toujours nkombo mama Mindondo ti lelo. Parce que oyo bino okanisa peut-être so Sila obi atiki théâtre, atiki star, asila esili, c'est faux. Akocontinuer, akozalaka kaka star, akokoma obengisi na manifestation mpe bato baye ebele baotala ye. Sila lokwa monument, omoni loko ekeko afikini, tout le monde arêvaka. Même mwana abotama orêver siko akotaka afikini, amoni ekeko wana nde siko Sila aza. Donc ata lelo oyebi etourner bapièces te, akozala kaka Sila. Mokili ekolobela kaka ye, bato bakotanga kaka kombo na ye parce que aza na makambo oyo asala oyo esengaka bato balobela kaka kombo na ye. Bopekisa ye babakuke na ye nde kofunda ye na ye nanga koloba na ngai na maye te, na ye nde kofunda ye mpa na bino. Mpo ere ngai nayaka, boyebi nayaka yango ezalaka mabe, frappaka, eh? Ekoma baporter nga baplainte, naboyi nanga sikoyo baplainte yango na yo oyebisa bino, naboyi nanga makambo. Bopekisa ye, nakosupporter te. Navanda 4 jours, une semaine, namona moto alekane kaka asalaka badirect mpo afinga Sila, ekokanga te, ekotanga te, naoyoka te. Ere yango oyo bopekisa, c'est le temps. Bopekisa nga te, boyebisi nga Sila yebi nga te, nalinga Sila makasi kaka bongo. Ata bobi Dorcas, omoni kutu yo na Sila bosololaka te, nalinga Sila kaka bongo makasi nde. Sila yebi nga te, esalaka nga bien makasi nde tosolola na Sila te, namona lokwa nakóma na lola. Mpo peut-être mokolo to bando solo na Sila, Sila olinga so nasala mambo te, akoma te koloba boye te. Je préfère.